Solo solo, couleur d'origine unique à Mojar sur 7 milliards d'habitants, autrement dit mobali Nzambe a papa ya Soraya, eh, moi mbala mabota mwana kitoko boye, komene Soraya donc ngai et j'ai le plaisir de vous recevoir pour vous un artiste on sait de la orchestre Villanova qui représente Fabregas Maestro na kombo ya Gisela Zanotti. Maintenant les gambango pona pesa mbote paya Liliane Matumba na kati Angola, eh, Liliane Matumba oyeki nozongi Angola obengi nga te mais comme ntina kaka na motema ya kobwaka napesi mbote epai ya Élysée Bokota otemadi Bokotaske mon général baptisé par le roi de la forêt. Pourquoi pas napesa mbote epai ya Ton Chadi, eh, grâce à Ton Chadi moi chemise avec ça c'est moi chapeau et ça biso moi. Pourquoi pas napesa mbote epai ya Odile Manzaka, autrement dit Nzaka maman ti Nzambe le Sofina Panera ya ba chroniqueuse na sur internet wana pe na ndenge bulo mwana mais aza na makambo na ye vraiment na kati ya plateau nanga bozoka déjà chanter azo se déchaîner na kati ya plateau nanga. Donc mon cameraman akofungola déjà image azwa déjà Gisclar na azopesa déjà nteke po tomeka kobeta nde masolo vraiment ya lelo. J'espère que bomondi ya Gisclar. Rumba ya bakoko nanga, rumba rumba ya bakoko nanga, rumba rumba ya Villanova, rumba rumba ya bakoko nanga, rumba rumba ya Mayeto Pagro, rumba rumba ya Pierre de Kalonji, rumba rumba ya bakoko nanga, rumba. Voilà, merci. Merci, je vais moi déjà artiste dans la kata plateau na ngai. Zanotti, bonjour. Nazokufa na liwa ya mai te, nazozika e namoni ya abebete botaka mboma te ezalaka na importance. Bamama ya kwanga na babulonze bazalaka na posalongo wowowowowo, kasi ya Nzambe amoni ngai zero mpo napesi ye motema ya Nik Makambi na vraimen bamaltraite ngai Voilà, merci. Merci, comme vous le savez, qui est resté branché sur STB TV. Il y a Sarah Tola, autrement dit Tola Tola. Eh, bon, on est Eh, Magamou. Eh, Zanotti, bonjour. Eh, oui, bonjour. Bonne santé. Santé, vous appelez Pélé. Vous appelez Pélé. Eh, soyez les bienvenus dans la STB TV, il y a Sarah Tola, Tola. Merci Sarah Tola. Big up, big up. Zanotti, esalaka nga bien ntango nayokaka wana, esalaka déjà bien. Lelo oza na kati ya Villa Nova ya Maestro Frabo. Bando osala déjà na Villa Nova, ça fait déjà combien de temps? Po bando mosusu bayeba Zanotti asali combien de temps na kati ya Villa? Bon, nga na Villa Nova, nakoli na Villa Nova, bapolo ezalaka nga te na Villa Nova, nakoleli kuna, nayekoli musique kuna. Rumba na banda bomwana, rumba e rumba ya Maestro Pagro, rumba na banda bomwana, rumba e rumba ya Maestro Pagro, rumba e rumba ya Villa Nova, rumba e. Voilà. Donc naya Villa Nova mwa moke, nga yaka na light music, yaka na light music. Mpo na light music bakomolakisanga koyemba, bakomolakisanga kobina, nayokoma lelo Gislar Zanotti fabriqué nga pa le maître. Ntango oyembaka, osantaka comment ntango yo moko oyembaka? So oyemba bien moko, sentir oyoka posokata te. Nakozokata te. Est ce que so na bino lelo mpenza tobeta masolo ebene ya bachanteur na fila biso, tokotia mpe Zanotti na kati, batie mpe na Zanotti mpe apesi mpe makambo? Te, msu mpe lelo mpe te, lobi botyanga msu, lobi lobi bokotyanga mpe te, na lobi bokotyanga nanga nasenga tyana bango lelo. Comprenez. Zanotti, lelo musique na biso pete na vitamine, faut quand même qu'on se le dise la vérité, musique vraiment eza na poids te par rapport ndenge bato na biso bapesaka makambo. Est ce que lelo bino bosubir conséquence ya babiloko wana to musique eza toujours na tina? Bon, miziki etambola, boyoka roulage te. Te, nakoya wana, nakoya nanga wana, bakisi na ngai bakambo eza yo. Miziki ezali yango, eza kaka nde mfi mboka eza mwa bien te. Yango moni ama miziki ekende mwa molomolo, ekende mwa maleme malembe na wana bacombattant wana. Yango moni ke biso bagisclar mpe tokenda mpe na mopoto mpe na te, parce que kuna ekozala makambo mpona ngai yango yango wana, parce que Paris eza milieu oyo baartiste nyonso bakutana na kuna. Omona ba Davido, ba nani, ba nani, ba nani, ba nani bazalaka bayaka bayaka kuna ba whisky, ba nani, ba nani, ba nani. Ah, ba DJ Kelly, ba DJ Kenzo, bango nyonso bayaka yaka ya wana. Comprendre ya place ya ba eza milieu mwa ba ya ba Artiste, voilà. Po bato balobaka yo nani oyo ah, poto ekunda ba musicien. Nandima yango mpena te. Ndima yango te mpo natalaka ba documentaire, natala ba interview misusu. Na vie na nga moko ezanga ke petit na nga Paris na mboka oyo ba artiste to bakutana osala featuring na Dingani po okutana na ye na Paris. Comprendre? Bayaka ba Paris, Paris nde ba ndenge nini ya kosala réconciliation po osala nini featuring donc voilà yango. Eyembeli na yo nga nazala mwa pole pole na mwa verité ayembeli na nyonso nayoka mwa matembo ya nourriture eza na inconsidence mpe oza mpena ke wana yango oyo kozala. Davido, eh, pardon, eh, Zanuti, eh, lelo oza pa Fabrice Maestro. Lelo oyebisa na mokili mobimba epi na kosino Sangatola TV, bandeko bazela Zanuti kutu na chanson bapesi biso. Chanson ozoyemba oyo otoleka ya Cursus, album du groupe Nouveau Monde, mais oyo atour oyo basinga famille. Singa famille ezala na osepela. Siko pourquoi singa famille? Oyo singa famille. Napesi bamama na baconseil na kati wana. Bafanatike ya Villa Nova bakozala déçu. Nzembo wana eleki Nouveau Monde. Wana mpo na yo? Nde wana mpo na ngai. Donc envie na yo? Nga wana mpo na ngai. Nzembo wana mwana eleki Nouveau Monde. Na ndenge ba musicien basala boulot bien, ba musicien nini oyo basalaka na boulot baosepelisa bien, oyo naso bapesi ndenge azala nasepelaka na koma. Mona moninga kobela kotala te ndinako nazali na bolingo konyokola motema na ngai benga bonheur poste babinonga malin olekisi mbongo na suka bolingo yebike na belaka tension suse suse bolingo ekondisinga nzoto suse mindoko bolingo ekondelinga motema ozokisi motema ozokisi motema bebe wowowowo bebe wowowowo nalela yo bebe nakaka yo bebe tala nanu bebe ozokisi motema atola bebe ozokisi motema. Voilà. Voilà. Mabor oyo eya na nini na eya na nini eya na nini na cible. Voilà. Donc okamandi okorépondre na question na nga te. Okorépondre yango te, ochape nga oyembi nga na tuni yo. Na tuni yo na banoko baopesa makambo. Na kaka na soko oyebi na yo, na soko azoyemba ndinga za na tuna se. Baza ebele, baa ebele. Okosina bakombo ya bono te. Baa ebele. Maestro Fabro, Bafali Ipupa, Héritier Watanabe, Affaire Egola, baza ebele vraiment na Congo awa. Mpe yango mona lolinga mpe makasi boye. Kupo na biso nani nani. Mpe Madilu système. Voilà. Madilu système bato ngai na oloba bato ngai Apepe Kale, Maloko Akanza, ba Mirage. Malgré osangisa bato bakufa na bato baza na vie. Bato nga nayoka te. Bato oyo oyoka. Nayoka mpe ba déplique. Nayoka bato ebele. Donc ça nous fait là sans polémique. Donc tout droit. Donc on va tout droit au but. Nayoka bato ebele. Sikoyo lelo opasaka mpe un jour Sanosi asala makambo na ye. Bon, so nakomi prêt nasala makambo, sikoyo nana prêt te, nana prêt te, mpo nayekola. Voilà. Na olingi oyede ngai. Est-ce que okobetela biso eloko oyo elo esalaki ozala Sanosi na vie na yo? Po bato basepela moko te babi oyo Sanosi. Natondi yango yembango. Ata nzete ebotaka mbuma te ezalaka na importance. Alobi boye beta. Ata nzete ebotaka mbuma te ezalaka na importance. Bamama ya kwanga na baboulanger bazalaka na posa na mongongongo. Kasi ya Nzambe amoni ngai zero mpo napesi ye motema ya nek makangela vraimen bama ebe ngai karateka nzonzi na ngai. Aloba nini nzembo naloba ata nzete bota mboma te ezalaka important. Seri nakotala nani na alati nanaobina kaka. Neti bosala mélange light musique mpe na nova light musique ezalaka ndenge wana te. Light musique, light musique ezalaka vibrateur te. Light musique ezalaka biso nyonso ba vibrateur. Ah, biso ezalaka na ensemble. Light musique nga na oyemba te, na bina kaka. Wana omona na pop na oyemba te, po bato bato bazalaki bambiaka nde baza wana. To nakomi avant bambiaka bakende, bapesaka nga couloir. Nga nalobaka ata nzete bota mbuma te.